Kiembote, kiembote, koana ne Kongo. Kiembote, koana ne Kongo. Eunu, mulingala ibobela. Voki bobele mulingala ko. Monaki Kongo ibobela. Bunga dileta. Eya monokisala kwa Bunga dileta. Maibobe unu tangwenzaka kaluzola muko. Tansi yesikitsasa voka lukunzikako. Vunga dileta iziyamile muno. Muno nzevo apangiza amatuke kuzombwa kunzika. Voka anzikiliko. Enu kalukunzikako. Vunga dileta iziyamile muno. Vunga dileta. Ndakunkamba vunga dileta. Mulokisala kwa vunga dilete. Kwaka igulu kwaka mo. Mono itoyo ne Kongo. Lonzola lulemba kunzola. Kuzombo ituka. Kuzombo iziyamina. Ndakunkamba vunga dileta. Ndakunkamba vunga dileta. Ndakunkamba vunga dileta. Kalumoni kweno ntima pasi kobo ndiyo mutu mpaka tukumbaka. Nakafuila kunapata dieto lozo tukuloza kalukundoza komono kifuila kunapata dieno ko. Kuzombo ifuila gine kanda diami mono. Kwaka ilikulu kwaka mo maibo vele unu kaluzola moko kasi. Mono itoine kong. Nanga volo ndonde nwa. Ibo vidiaka ko. Nanga volo mbile ndinga. Nzoluvonda Leonardo. Oziule mata. Oziule matu. Ipanja mataulaka. Oziule matu. Kalutoka ni kwenu ka. Lubwise mbundu. Mono. Nalumona bo muno mukokolo ngini nanga. Ngina ikanda diama. Kalumoni kwenu ntima pasi kuwa yandi. Seka basuka. Lutantambo eno. Kalukumbona kokoko. Mono mwana khosi ngini nanga. Pangya mapembele khosi yandi. Bo khosi ikhosi. Mwana khosi ikhosi. Nteke lo khosi be ikhosi. Tumvu lo khosi be ikhosi. Kavena ikhosi kudianga ethakibo ekhosi dianga emwengeleka mokhatu. Awu kunusunya dianga. Mono inteke lo kimena. Inteke lo soba luvalu tuka ifwadisare ekikong. Imono ndio atuka kuna fumu ke mvuatu. Imafuta malubasa. Imono ndio pangyama zola de muito tempo. Pangyama oyagala. José Wanduka kimbote kyaku. Pangyama sisi selenge. Yani kuzombo kwa nikeni nanga. Pangyama Dersunzwama. Papa Forme Mfula, Manu Douglas Mfula, Manu Masivi, Ngombu Masivi, Pangyama Pastor Tsimba, Maître Djibril, Pangyama Godinho, Pangyama Lemos, Indu Lemos, Pangyama Kienga Ketuya, Lekyama Oyakale eo apisike nima, Ani Kule Mampasi, Bonan Kanka na France, Nestor Kanka, Mabanga na Londres, Pangyama Oyakala, Onkaka, ndio Lake, ulinanga kuna Saint-Étienne, Debasho, Batermi, Kembo teko wapangize yake eto. Mama Manzambi kwetela diotamba. Pangi wosotoke kuzulu wotuke kuzulu wobwa katolokako. Kasi yandi paka kayekipe. Kimboteki yako okonde zina. Mama Mimi Chamindele, Mama Isabelle Bunga, Pangi ya Monketo Tafika. Mama Fifi Kiala, leki ya monketo Bibisha, Bibish Kembote Kieno, leki Nene, Vertige, Mama Maria Mulata, kanda dia okuldire Congo, mokululu ninanga. Magi yetoko dia kusoba José Soba, Kimbote Kieno. Manu Zola Molei, no Liverpool, embuta kipila keneko. Kimbote kiako mbutama, kepisi nima. Kembote kokanda dia okuldire Congo. Aphangizama Pangiama Palanca Negra Tsingi Lubaki Kimboteke yaku Pangiama Gala Fogo Lume Lume Kibila kene ko Pangiama mwakulu inanga Ami Eliano Kimboteke yaku Pangiama Dersu Nzwama Kibila kene ko Ekanda dia ukulu mwakulu luninanga Kimboteke yeno Biga Tsumbu ibene kimbote aphangizama diambo ibobele unu kasivi kwaniko kansi luziule matu phangi amavetokele oziule matu otomalanda maibobe unu fumutabonta kiala kubila mambo ibobele unu kamba ikulu kamba angamo kasi kakele kuikilako kasi yeka ilusile bindambu lomona ngai nayebisaka bino bosakanaka na Angola te. Peuple angolais azali civilisé, bondimaka te. Bandeko, ntango nalobelaka différence entre le Congo Kinshasa na Angola, bato bandimaka te. Il fit un moment mutu moko abimaki alobi na video afingi ya bosutukelaka miliki soki boye na Angola, bosutulaka lipa ya mateka soki boye na Angola. Namonaki esalaki mbai mbai, bokomi koswana kofingana kita kita. Me mutu alobaki yango azalaki angolais te, azalaki congolais. Nalingi nani kodevoile nkombo na ye te, parce que alobaki oyo nasala bongo te. Ye asalaki na kosakana, me amonaki trouble oyo yango ekozaki. Me nde abala mwasi azali angolaise. Beau frère na biso nakoloba likambo na yo lelo, beau frère na biso bokoto bokoto bokoto, l'heure est grave, l'heure est grave. Bokeci wa yambo nalobi yango kaka lelo. Nayebi ke mingi bakokamwa pourquoi nabengi Bokeci wa yambo. Ye abundelaka mboka na ye, un vrai patriote. Nabengi ye semeki parce que enketo kasopa nketo ali kunzokuta kumpongisa mwana nzombo pisike nima. Nalobi kaka etungisa bino te, bomona mosala biso tosalaka. Bolingi kondima peuple angolais te. Enketwani onzo bisike nima pangi eno idina litwa mona bo vidi dinda mivumu ephelo uvatanda ngakakala emono kamba ikwa kamba ngabo mvungi ena muna mambo malongo bo mono ibopo kuna ndambo eto pangi eto nketo vowele kota muna jojo kanda kamba ikwa kamba ngabo eno kuna pata diejo lokonda kwenu waketo waunilanga watanda ovatanda ngemutu kanse elumbuki kwiza fite mona bo vidi dinda mivumu epholo ibili bayika atwa mwene bonjo itoko kinga ze nzombo twa kuntomesa makwaya viokele Celezino, un vrai compatriote. Engilia kuna nzwa kunketo nzombo keli nange. Voka kembe moko, voka kembe kozakwa. Makwaya viokele bandeko nabandela nanu lisolo ya wanduka ndeko wanduka likambo na yo etungisi angole nyonso soki yo oyebaki te yango na omonaki ngai nalobaki lisolo oyo ya ngai nasalisi bato ebele bakongole oyo ngai na yamba na angleterre baleki bangole ngai nasalisi naza na bakongole mosusu ti lelo azwa 3 paire ya crocodile epa na ngai akenda na yango o oh, pipin de castel pipin de castel ti lelo 3 croco akenda na yango nano apesi nga mbongo te d'après ye muzombo aza zoba emono ntumi ntango angeli nange mono bandeko soki ezalaka nango na poto oyo keno tokoki kobunda tobengi mbila te to mbila ye te mbele mbala ebele nabundaka mbele bato mosusu nasi nalongola bango bilamba na nzela parce que mbuta mutu kozala honnête kozala na bolingo ekobimisa yo zoba nasalaka mosala ya motu moko boye nkombo na ye eh, motu moko azwaki ngai nasala motu moko ye ayebaki mosala nkombo na ye mire aza moswahili nake na ndako ya mwasi wana nasaleli ye mosala bapesi mbongo mpo ya kopesa ngai azwi mbongo ale mokolo namoni ye esalamaki ke nazalaki na station ya metro nakutani na grand frère ya papa mar amoni ngai bilanga meki ebe naza na mbongo na ngai oh, mbongo ya nini susu oza na 50 livre kopesa ngai oh, ngai eh. oh, ngai no tomonanaka o oh, te mira ayebisaki ngai bapesaki mbongo ya bulo moko bosalaki kuna ngai oh, ngai naki nosala mosala kuna tiko lelo kutu mbongo bapesaka nano te parce que alia mbongo nzambe azalaka monene na libula metro kaka tata osolaka boye libula metro moto yango abimi ngai bime ozwa mbongo te manu dario nakendaka na yo na ndako yango eh? manu dario temoin na ngai nazwaka mbila biso logique likambo na makanisi na ye ki ngai nakimaka mbila oh, ngai nakima mbila eh. ngai na mboka nakima mbila eh. mutu wana amona ngai na libula metro nayebisi ye eh, nzambe asalaka makamwisi eh. bazosenga ngai mbongo na libula metro mbongo bazosenga ngai kongole wana akosi na moninga na ye kongole me mbongo bale mbongo yango ya ngai oyo bale me ayebisi ndeko na ye kongole keno ngai moto alia mbongo ya bango moto oyo amoni ngai asengi ngai 50 livre olie bapi ya ngai 2000 livre ya mosala bafutaki moto wana ti lelo 2000 livre no napesa ngai yango te moto wana abimi nasengi ye mbongo moto wana atongi o oh, nabitala moto no ye wana ngabi ale pia nga mbongo 2000 oyo muzombo moko boye nakoki kozongisa yo na ngola oh, pesa ngai mbongo bandeko nyonso wana kozala angolais soki oza angolais ozali zoba devant congolais soki olobaka te ozali zoba devant congolais soki osalisaka ozali zoba ngai nazali ntumitangwa bandeko apart sport nabandeli yango lelo nazali 4e dan na judo 3e dan na taekwondo eza lisolo te nameli masanga te nalangwe te nasali sport wana presque 40 ans 42 ans ou 43 ans nasalaka sport wana na, na dimina taekwondo mais judo toujours je m'entraîne na judo mpona kogarde physique na nga soki tolongoli judo tolongoli sport emono ntumi ntangwa ngini nange mono ntumi ntangwa soki boyebi ntina ya ntumi ntangwa te eza na kikongo Bazombo oyo bayaki na Congo, bazombo oyo bazalaki na biloko moko boye oyo ya bokoko, bapesaki bana na bango bokoko na bango mpe bapekisaki biso. Ngai nazali l'un ya bakoko oyo baza na libota wana. Oncle na ngai kombo na ye Gomboti, bavie oyo ya kala ya Matadi, kobanda bavie Oden Roberto, bavie wana ya Matadi, bavie bamatadi oyo ya kala bayebi grand oncle na ngai, grand frère ya mère na ngai. Il est vivant, il est à Luanda, aki makasi Matadi mobimba. Soki nakosi bino, botuna vie Mavatiku Michelino, vie Mavatiku Michelino, Michelino oyo ya Ok Jazz, aza na Paris, botuna ye, oncle na nga aki makasi Matadi mobimba. Oyo ya biso eza ya libota, euta mosika, euta na Royaume Congo, toza na yango kati na biso. Nalingaka na ngai te, soki natiki yo nalingi na ngai te, parce que awa leta okotanda mutu bakangi yo lisusu. Awa na Angleterre nasilika rarement. Grand frère ya Pamar amonaki ngai na libulu ya metro, nasilikaki, mais atya na mutu na ye te. Nasilikaki moswahili wana ndenge napapula ye. Ndeko ya Pamar, nabosani nkombo na yo, oyebisa bango oyo omonaki kati na nga. Ndeko wana nalingaki nakota ye na asi, alingaki amela susu mutu te na vi na ye tino yango akunda ye. Et puis ngai natikaka solo, soki nadodi yo, soki nakei na vi na yo, ntango kotambola, soki nazoya naza a 100 mètres, ozoyoka solo na nga, oyebi ke nokiame naza na nzela quelque part. Natikaka solo na nga. Soki nakosi bino, botuna Edo Makanda, botuna Lukao William. Nalingaka kobunda te, nalingaka na ngai te oyo mboka mopaya, mboka mondele, me soki nalingi nasimba yo, emono baika ibaika kunitu paikidi sisidi nitu bandambu kitu kidio nkaka emono ntumi tango angini nange mono ilukembe mo ya biso euti mosika ya biso eza mosika ya biso eza bokoko eloko mosusu ilukembe mo. Nabombeli bino te, mama na nga tuna bana Matadi bayebisa bino, mama oyo aboti nga nkuma, botuna Matadi pupa mado, boyebisa bango bao bayebi te. Bana Matadi bandidos, nayoki kipareke oza na Maroc. Bana Matadi, bopesa lisolo ya mare Sophie partout bozali. Makwaya viokele bandeko, biso Bangole tozali bazoba te. Baoyo nasalisaki ezali bolingo ya bomoto. Namoni ke ndeko oyo azoloba lingala, il faut nasalisa ye. Nasalisaki te mpo na intérêt, mpo ti lelo nasenga mutu te ke mpo nasalisaki yo. Ti lelo oyo nasalisaka, ti lelo ndenge naza boye, nabomaka batango na ngai mpona bato mosusu oyo kongoli akosala te, ngai nasalaka yango. Nayebi ke bamitunaka soki nakei, bafandaka ni babi, oh, me motu aza zoba, asali boye. Bamitunaka bango moko, me eza nango bolingo oyo euta na libota na ngai, oyo biso Bangole ya Kikongo toza na yango. Bandeko, nalakisa bino video moko botala. Bangole bazali bazoba te, mais tozali différent na peuple congolais, tozali différent. Nalakisa bino moke différence ya biso ya mboka na biso na ya mboka na bino. Namoni ndeko oyo Israel Mutombo kizeko vokhidyamu dimbaki dikansi wele mone zombo laki dyani mutu. Oza na Dubai te, oza na Angola. Natamboli, naza kotala minda partout. Okoki korouler, oza na phare te. Nazomituna heure wana nazorouler eza 20h30, yango nazotuna, nalongwe depuis 19h ti 20h oyo nyonso toza na Angola, na Luanda. Nalingi nayeba kisi nini bango basala mpo Luanda ekoma boye. Kankisiko nzola kwandi. Justement, être sérieux. Epangi laki di. Oyo bozomona oyo nazobaluka. Pangi laki di. Mpona koloba kaka naza na gombe na bango te. Luanda asali bagombe ebele. Ebele, bagombe ebele. La capacité managériale, le leadership, la vision, le sérieux. Boyoki yango, Luanda bagombe ebele. Gombe ezalaka moko te. Okende Mayanga gombe, okende na Basha gombe, okende na Prenda gombe, okende Kasenda gombe. Epangi laki di zose wanduka kamba tukwakambanga bo laka lolaka alaki di nateminoso mosusu eh? Kaka ye moko katuzeki kokidiamu kim. Tozali na Luanda. Katuzeki kokidiamu dimbagi. Toza na Luanda, Maurice Eombo, toza na Luanda. Botala ndenge bino boza komona wana Angola, Luanda. Tala propreté bato batie na kati ya ville. Nyonso bozomona wana, c'est l'Angola. Pangilaki. Ezala bokela baquartier, ozokomona soki ndenge nini mwa culture ya bato ezali mpo na maetali propreté. Mais là na sillonne nyonso boza komona wana. Kamonoko. Wana nazokɔta kotala kati eza Lwanda. Yani mosi twafungula kamonoko epangi fungwene. Kini bopeto na bango eproduire oyo bozomona wana, oyo résultat ya kini bopeto na bango. Pangi fungwene. Kini bopeto na bango, oyo bozomona wana eza Angola. Pangi fungwene, yani mosi twafungula kaetoko. Toza na Dubai te, Presio Muyoko. Loto malanda. Toza na Dubai te, Dadu Etambe. Eh, kuzombokeni nanga, kuzombokeni nanga. Luanda, toza na Luanda. Oyo Angola kaka. Toza na Luanda. Pangi laki die. Wana Angola, Luanda. Eh, pangi mwene masivi kamonako kuna kitsaza pangi laki di masivi mazombo. Baquartier ozokomona soki ndenge nini mwa culture ya bato ezali mpo na maetali propreté. Mais là na sillonne nyonso boza komona wana, natamboli wana nazokɔta kotala kati eza Luanda. Luanda ko. Lokola toza na Dubai te, eza Luanda. Luanda kwana. Propreté, kini bopeto na bango eproduire oyo bozomona wana. Epangi laki di. Kini bopeto na bango nyonso boza komona wana, kini bopeto na bango. Pangi laki die lwinditadi. Ah, précieux, okoya koboma nga na tension. Eh, kalumbondi kophanya nelo lumvwidi. Eh, voka kembe kozakwako, voka kembe kozakwako. Ngai nasali kaka mosala na ngai, nalobi, nalakisi bino. Mokolo mosusu ndeko moko asalaki audio, alobi: bino bazombo boza na bandako, bino bato bosalaka toilette na papier, bobwaki na fenêtre, bino bato bosalaka batoilette na mabulu, bino boza na batoilette. Ndeko oyo asalaka video wana, namonaki bandeko ebele bakomi kosala baaudio, bavideo, kofinga, koswana. Namonaki Mbisi Makwakala, Makwala, Makwakala, soki nani, asali bavideo, aza kofinga bazombo. Oyo awuti na Luanda koloba kamonoko intumini kimpene mpe nzimbuko kizeko mpo nani nga nkamba kokenda kuna zombo yani mosi nzela. Natala susu moko susu asala. Bandeko, nalingaki natiela bino video mosusu oyo kaka ndeko na bino Israel Mutombo azalaki na Angola, amoni bayacht na ile ya kuna, akendeki, azwi trouble. Video yango namoni yango supa eza te. Bandeko na ngai, bobatela ndeko na bino wana Israel Mutombo. Ye moko alobi botika baya kopesa ye crise cardiaque, aya kokufa pamba. At least boza na mutu moko oyo ayelaka bino basango, atambolaka na mokili ayelaka bino basango. Boza na ye, bozala fier na ye, bobatela ye, botika bisika ya boye akende lisusu te, po bisika boye akende komona akomona bamboka oyo ya kitoko koleka bazamba oyo ya bino, akoya kopike crise katuzoli kofoka fuile kuzomba mbotika na fuile kuna pata dieno nakafuila kuna pata dieno wakati wazenga mbundu kati wazenge ntimani boko mutala na mukilo no khima mutwafuile ngimbu khim khima nwini boko zombo ituka e mamwa wete mbweni kuzombo masakidi idina kitwa kilenda diaka koyeka kaka ifwa e kuma yetu mazoba tuni na ah nakalukambe dio diambu fuidi kwani kuna pata dieno koeto kadiambu kasi nakenda kuna zombo ele mona maweti kalukala mauko ikindoki lukala zao intima mieno mimbi kafuili koko etu tunete nkalo emomamu katuzola moko katuzole moko pe bandeko nasepeli kaka lokola Israel Mutombo akendeki na Angola amoni ye moko azongi aye koyebisa bino bandeko nyonso oyo babengaki ngai mpo na likambo ya Jose Wanduka. Pasi oyo esali bino ezala likamwisi te, me ya mbala oyo bobima bobanda koloba. Nalingi kosenga na bandeko oyo baza na Canada, baza na France, Belgique, tozali na bandeko baza kuna oyo bazali bana ya bazombo babotama na Pointe Noire. Bana wana mosusu baya na France, baza na Belgique, baza na bazali partout na Suisse mpe bazali. Okokanisa azali Congolais ya Brazza, botunaka bango lokala baki mosi ewana utukela kuna Congo Brazzaville apangi zeto. Bandeko, soki bomonaka bango bokanisi baza bakongole ya Brazzaville, bazali bakongole ya Brazzaville te. Bango na biso tokolaki ndenge moko. Oyo tomonaki na Congo Kinshasa, bango pe yango bamonaki na Congo Brazzaville. Bango pe bakolaki kaka na batoli wana oyo biso tozwaki epai ya bapara na biso, yango pe toli bango bazwaki. Bandeko, nalingi nayebisa bino, soki bozali komonana na bandeko wana, bango nde bandeko na bino, bozala na bango. Lwenda mokini yau ewana apangi zeno lokalabaki mosi tilo pe lopaps pangi amakia misito ami Eliano Galafogu lumelume pangiama Palanca Negra Chinga Lubaki eno lukala kuzingila kuna Lyon kululinanga yeno lulinanga pe ana nkaka autukila kuna Pointe Noire ankaka kuna Brazzaville apangize eno emasema emangudi zao ezingudi zao kuna zombo nga atuka kuna San Salvador nga atuka lufwete kwa yuvulanga to masasula audiaka tanzen kaka tsonya monanga modi tukele bange tukuna kitsasa mufake nange tsoni kakamba vo emono mona nzombo ngini nanga ewana apangize eno lokala paki mosi kanda di mosi bozala na bango ensemble bango wana bandeko na bino bango wana ba vrai bandeko na bino bana wana babotama na Pointe Noire batata na bango na bamama na bango bazali bazombo bazali ba San Salvador bazali bakabinde ata omoni ye alobi français ya milai milai ungiuvula sedi yako nani ingudi yako nani efateli yako ki eluvila lwako. Vous allez comprendre que sont des Angolais, des enfants des Angolais de San Salvador, de Uige, de Cabinda. Ces gens-là sont nos frères, sont nos sœurs à nous, sont des Angolais. Bawana, bandeko na bino, bozalaka ensemble. Bandeko, toza kozela kolo asunga biso, banzela oyo efongwama. Tokotia peuple na biso ensemble na bomoko. Yango mosala nazali kosala, nazali kopase message. Bolingana, tolingana. Tokala modi mika miembwa. Lekela vakimosi, sika, sikamena vakimosi. Tokala kanda di mosi. Bandeko oyo bazali kobunga nzela, bopesa bango toli bazonga. Baartiste na biso, ezala abetaka miziki, ezala asalaka bikeko, ezala asalaka culture ya biso ya Congo, biso moko totombola bango mona nzimbu zeto katuvingili diaka kobo enzeza keza katubandike moko eto mosi tukitanina tukikonga tukalaba mosi tusie nzimbu zeto ephasivo emakanda meto abaika. Makambo oyo ya kobimaka kofinga baninga kosala ba video nazosepela nango ata moke te. Edo diambo mono kizolo edioko. Nazali koloba na bino sans exception. E mono mwana ulukwa ngili nanga. E diambo de pangi akufa kuzolo edioko unkambi. Voka widiko yeka kwandi. Seka kalongoka eni mosi tango kabata kana seka longoka. Kasi kaloni bangi video ko ufinga pangi yako. Mukata kitekiluni nanga. Embeni mupandi kaloni nanga ephwashila kombeni. Edo diambo mono kitodio zolako. Diodio idiambo nginanga diaji kulukamba. Biga tsumbu nzevo mugwa na mambo to bobe mono. Papa forme mulanda unina maito boba. Rive kono na sepelaki na ba réponse yo pesaki oya suka na monaki misalo kozaki na France kosala résistement ya L'Oréal na yo ndeko oyo asalaki interview na sepelaki na ba réponse na yo ye monavo mwana ulukwa uninanga kanse mono kifuanga tsoniko kimonanga pe wongako enge pangi ama uninanga dersu pangi ama pasha lulero pangi ama papa forme fula pangi ama zola de muito tempo pangi ama Gabi pangi ama Gabi na bosani nani pangi ama kiala kubila pangi ama maukululu bange koko emono kamba kilukamba kimona wonga ko kanse diambu de teka kande mono kizola dioko emono klendi teka kanda ko lotoma dio zaya bo kikundi to baba ko kande di nkaka imbeni to nate ko kanda de dio diambu ka kala diadi kulukamba kile dia diambu di nkaka di komako lotoma sala kembote bika tsumbu gabi Samuel jenga kembote kene nokulu ngangwe ngangwe.